Héritier aza mwana lelo te boyebi ye boyebi ça fait très longtemps Héritier aza mwana lelo te boyebi ye boyebi ça fait très longtemps Héritier aza mwana lelo te boyebi ye boyebi ça fait très longtemps voilà eza kaka koloba ke ndenge asali geste wana etouche mpe bafanatique to ya maison mère basepeli yango makasi donc omona mpe récolte na yango c'est-à-dire euh, pour vous dire que nao bakaka bonne chance na album na ye ekende bien boyoka yango voilà azwaki mpe temps mingi ya kosala album na ye aza musicien na bino donc oyo asali eza musique ya mboka bon à reconnaître euh, euh, voilà star na ye enfin à reconnaître patron na ye s'il faut dire la vérité euh, ndenge abenganga big boss vraiment nasepeli ya trop Nazela kaka nazwa CD. CD. Eh, nafo nazwa yango na maboko. Nayoka pe banzembo na kati mais en tout cas bonne chance. Nasalaki émission ya France 24. Nazalaki na ancien musicien na nga euh, Musikasika na petit moko de Montréal. Tovandi kaka boye bivi ah mais émission ezosala ngo na France est-ce que tokobeta guitare te na bi ah guitare tobeta susu. Comme par hasard Bato pe ya France 24 ba bino eh, eh, eza pe bien obeta ata mwa guitare moke acoustique. Je tomeki yango kaka na émission, je te dire, nazwaki ba appel moko tu peux pas imaginer. Tout le monde abenga nga. Presse yebaka acoustique na bino. Après Sek Bidens abi Wera okoyemba voix moko douce. Ya nsima te ya ba live nde obetaka na te okoyemba douce. Tu te travaille yango pe ti ekosila. Tosali clip C'est à dire clip oyo tosali soki olandi sikoyo tosali ndenge nini donc tozobeta en live nazoyemba mbala moko ezokota na mix ezokota na modile na ye ezotraitame mbala moko donc eza eloko moko jamais vu na monde bomoni tosalaka ba live na biso awa tobeta te nasali sikoyo live moko ya ndenge wana nazoyemba ezokota mbala moko atie kaka kick asoigne yango na studio mais L'imam Abdulazim Patel a rencontré ce samedi 26 décembre 2020 la méga star de la République démocratique du Congo, Noël Ngiama Makanda Werrason. Cette rencontre leur a permis de renforcer le lien entre la star Werrason et la religion islamique afin de trouver le terrain d'attente entre eux. Joyeux anniversaire à Werrason. Joyeux anniversaire Werrason. Je vous remercie d'avoir bien accepté de me rencontrer en ce lieu. Pour cela, je prie Dieu de vous assister dans toutes vos activités, de vous accorder une longue vie et plein succès dans votre travail d'artiste musicien à l'avenir. Mon souhait est aussi de voir Dieu vous accueillir au paradis après cette vie terrestre. Na maloba olobi vraiment nayebi ke. Je suis sûr que Dieu a déjà entendu votre prière en ma faveur. Je vous félicite pour vos actions humanitaires, pour le fait que vous êtes toujours proche de la population. Pour tout ce que vous venez de dire en ma faveur, je dis Inch'Allah, qu'il soit fait selon la volonté de Dieu. Inch'Allah. L'imam Abdulazim Patel a saisi cette opportunité pour souhaiter un joyeux anniversaire à l'ambassadeur de la paix et une bonne année 2021 qui s'annonce. L'imam Abdulazim Patel a rencontré ce samedi 26 décembre 2020 la méga star de la République démocratique du Congo, Noël Ngiama Makanda Werrason. Cette rencontre leur a permis de renforcer le lien entre la star Werrason et la religion islamique afin de trouver le terrain d'attente entre eux. Joyeux anniversaire à Werrason. Joyeux anniversaire Werrason. Je vous remercie d'avoir bien accepté de me rencontrer en ce lieu. Pour cela, je prie Dieu de vous assister dans toutes vos activités, de vous accorder une longue vie et plein succès dans votre travail d'artiste musicien à l'avenir. Mon souhait est aussi de voir Dieu vous accueillir au paradis après cette vie terrestre. Na maloba olobi vraiment nayebi ke. Je suis sûr que Dieu a déjà entendu votre prière en ma faveur. Je vous félicite pour vos actions humanitaires, pour le fait que vous êtes toujours proche de la population. Pour tout ce que vous venez de dire en ma faveur, je dis Inch'Allah, qu'il soit fait selon la volonté de Dieu. Inch'Allah. L'imam Abdulazim Patel a saisi cette opportunité pour souhaiter un joyeux anniversaire à l'ambassadeur de la paix et une bonne année 2021 qui s'annonce. Allô Bonjour, bonsoir. Bonsoir, les grands arrangeurs Sek Bidens, aux en ligne na Tombé du Ciel TV. Ah. Vie toza bien, toza na 80 personnes bazolanda en ligne parce que toyoki acoustique, toyoki milangi na yo. Ah. Vie, toza na posa opesa biso témoignage ya babiloko oyo bino bosali, parce que nayebi ke na début, ntango roi de la forêt akomaki, obengaki ye, oyebisi ye: Werrason, naza na posa obeta babiloko moko ya danse, mokili esepela. Témoignage eza ndenge nini, vie? Parce que toyoki bamilangi na yo. En tout cas, Werrason aza d'abord artiste na biso ya mboka oyo mokili mobimba eyebi ke ya congolais. Awuti Kisasa, aye mpona makambo ya concert na ye oyo oza awa na Paris. Aluki ndeko na ye mpe congolais mpona kosalela ye acoustique wana. Aye komona ngai, mais apesi nga condition moko, abi: kulutu na ngai, nalingi osala nga acoustique, mais obeta yango na ndenge na yo omoneli. Ngai mpe nalobi na ye: leki na ngai, tokotravaille na yo, mais yo koyemba na ndenge ngai namoneli. Se mettre d'accord. Zela, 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 vie, zela. Yo lobi, ya lobi na yo obetela ye miziki na ndenge oyo omoneli yo, mpo olobi na ye ke yo mpe nalingi nabetela yo, mais yo oyemba na ndenge yo omoneli. Voilà. Vie, naleli. Ah, mais ndenge nini? Ngabi wi, ye alingi te ngai nabeta ndenge babetaka yango kala. Ngai fa beta na ndenge na ngai, na style na ngai. Bon, na obeta na style na ngai oyo tobengaka, tobengaka na kine guitare na sa nzete ya lidame. Eyoka motu moko azobeta guitare, yo ozoyemba. Bon, toopte mpona yango, eyaki suka na boulot. Vraiment. Nazofélicité Wera na niveau moko, ndenge nakonionga ye, ndenge nakonionga ye mpona ye ayemba. Akoki yango. Ah vie, fali bozala te ebele ko sek vidence. Alakisi mpenza ke azalaka chanteur. Donc rien à dire. Lelo résultat oyo bino nasi bino boyoki yango. Bato bakomosenga tosala deuxième mosusu ya ndenge wana. Te, wana oza obligé. Mpo nayimba nzembo oyo te, mpo nayimbi ya oyo te, tobino tobandi, parce que na Kine babi ke contrat moko ezozala kuna ya 500 personnes VIP, 200 $ droit d'entrée. Mpo nga nakende Kisasa, bamonaka Wera ye moko na micro azoyemba, nga nabeta guitare. Ngabi: ah bon, ekomi ti na niveau wana? Mais vie, yo fo ozala ko vie, vie seki, yo fo ozala wana. Donc en tout cas, nasepeli mingi na nini yango, et puis nasepeli na bacollègue na nga nyonso, na bacollègue nyonso ya oyo babenge, bafélicité ye. Eza mosala na biso, tosala yango bien ndenge wana. Et puis soki eza malamu, fo tokumisaka. Ya solo. Yango wana nakoremercie Wera, nakoremercie bafanatique nyonso ya Maison Mère na esprit na ndenge baponaki, balingaki nasala yango. Puis voilà, Wera, ce n'est plus aza su motu oyo tokolobela susu te. Ayebi, ayebani, asali ja makambo ebele. C'est un plus kaka oyo nga nasali na carrière na ye. Wadi nakoloba yango. En tout cas, vie, nasali balive mwa mingi, bato bandaki koinsiste yo ozala, parce que intervention na yo ekosala mwa bien na bamasolo oyo, parce que oyo osali wana eza lokola na bandenge nini oimmortaliser Wera, autrement dit sur le plan instrumental, et puis yo moko aussi immortaliser lisusu de nouveau quoi, ozomona. Nasepeli na bato ya state, bacollègue baza kuna, bamusicien. Nguma abengi ngai, abi na ngai: ayebisa Wera vraiment félicitation. En tout cas. Nguma Kolo Bigogo. Kolo Bigogo. Abengi ngai: ah vraiment, c'est bana Wera, félicitation. Omoni, c'est ça, biso olingi eloka ndenge wana. Vraiment, bafélicitation na bango ekomi de la forêt, azolanda bango en direct. Bafélicitation na bango déjà ekomi. Et puis bana ya Wera mpe na États-Unis bazolanda yo, Sek Bidens, et puis mwasi na ye mpe azolanda yo. Nalobaka ke boyebisa mwasi ya Wera Mapata ke aza na mobali moko alingi misiki mingi, et puis Nzambe aza na eloko moko mpo na ye ya miziki oyo kutu azalaka ata mosusu na ebandeli mpo nga na découvrir kati na ye ntango mosusu ye moko ayebi na ye kutu yango te. Akosala mingi na miziki mwana mobali wana. Vraiment. Tosoutenir ye, tosoutenir ye, bokomona kaka, bokoyoka kaka. Donc vraiment na félicité ye et voilà, a gagné eloko na ye oyo bato bakos'attendre te. Il a bien travaillé et puis voilà, résultat yango oyo. Soki eloko esalemi na ndenge ya kiprofessionnalisme, epesaka barésultat bien. Te, mais vieux, oyebi ke musique oyo bobeti oyo, même bacontrat, parce que naza na master moko boye, aza ye, azalaka na bacontrat mingi ya bafestival latino, hein? Komona ye Pati Stone, ye avanda, tovandaka ne awa na États-Unis, aza na Cincinnati. Mais partition kaka bobeti wana, vraiment ekopesa biso bacontrat ebele. Nayebi ke eza déjà, eza eloko ya makasi, eloko ya makasi. Musique tosala yango mpe epesaka biso baouverture epa mosusu. Oyo bamode ezali, bato basosala bamode mosusu mpe ya mabe te ezali. Mode mpe oyo tobeteli lokwa latino na wera, oyo tobeti, oyo tobengaka guitare na sa nzete ya lidame. Beta guitare, biso tokoli ndenge wana, tozobeta guitare, bamasta badi pele bazoyembela yo. Vraiment. Master, oh, master, ezobeta guitare. En tout cas. Donc ya wera esimbi, esimbi, parce que tokomi sikoyo, biso awa na France tokokoma, tokomi sikoyo, tokokoma 23 heures. Tokomi na plus de 80 000 vues na même pas na 2 jours. Ezalaka te. Ezalaka te. Eza record, eza record ya bavue, bavue vraiment ezonga mpena vue mpena, bato bazotala yango lokola nguba. Ngai nabimaki lelo, nakendaki na studio na ngai. So nayebisi bino bacadeau ngai nazwi, bokondima te. Ah, c'est à féliciter, mon vieux. Voilà, merci beaucoup. C'est à féliciter, mon vieux. Na bacadeau, nasepeli mingi na bango, na remercie bango. Vieux Sek, ngai cadeau na ngai napesa yo ezalaki kaka intervention na yo na kati ya émission oyo, parce que travail bien fait ekoleka kaka inaperçu boye te, ozomona. Merci beaucoup. Mpo obanda mosala oyo obanda kala, obanda arrangement ya Wenge banda kala. Okobima kaka na nini, okobima kaka boye mbala moko te. Bato mosusu bayaka kosala arrangement. Ngai, mpo na ngai, nayebi te mpo na bafanatike mosusu, mais conseil na ngai na kozala nango, nga kozala suggestion, pardon, conseil de suggestion na ngai kozala, nalingi batravail ya batravail oyo ezoya ya Wenge ya Werrason, lokola yo moko ozomema ye déjà na balinema ya bavoix wana, ozoyemba wana ya baguitare na se ya nzete. Nalingi baarrangement wana ya Wenge, yo ozongisa yango kwa. Mais Wera azali ayebaka, Wera bien na ye ezali ayebaka likambo azosala. Omoni, ayebaka likambo, parce que artiste, il faut oyeba eloko nini azosala. Wera, Wera nde tosali na ye, aimite ne mutu te. Aimite motu te. Aye komona kaka vie na ye, vie na nalingi obeta guitare, ngai nayemba. Ouais. Ah bon. Ah, mais soki tobeta yango ndeni, guitare obetaka na sala nzete, bagangaka te ke babeta yango, ofandi, ngai azobeta gamme, yo ozoyemba. Donc tokobeta guitare na sala nzete ya lida, sala nzete ya manga. Ah, ngai, mais oui, ozala ndenge wana, ezala te. Soki oyemba, oyemba mpenza non, ngai azobetaka guitare na ngai, yo ozoyemba, ndenge ezalaka kaka na bamboka. Moni, tokolola mpe ezalaka ndenge wana, et puis eleki ndenge wana. Donc ayebaka likambo azosala. Ya solo mpenza. Ah, Sek Bidens, mon vieux, nasepeli. Mais vieux, omoni te ke nayebi te bato boni déjà oyo formé na monde oyo oyo ya arrangement? Bon, former, c'est trop dire quand même. Biso eza lokola topesaka lokola mwa nzela. Biso mpe tolanda banzela bakulutu ti. Ya solo. So oyoki eloko moko ya bien esalami, obe so oza artiste ya bien, oyoki eloko moko ya bien, ose otali yango, oyoki yango nano liboso et puis inspiré yo. Biso rôle na biso ezali kosala mosala moko ya propre, ya bien, mpo baleki oyo bazwa nsima basinspire mpe. Neti likambo Wera asali, abeti miziki asala nzete ya lidame, asala nzete ya manga. Lokola asali, omonaka baleki mingi bakosala mpe ndenge wana. Ya solo. Baya baya na banzela wana, ekobota bambuma mpe ya bien. Balobaka ke nga lelo na lelo na pokwa lelo nakoteya mwana nga mboka mwasi, nazoloba na ye, eloko nyonso na vie ezalaka na ebandeli nango. C'est ça. Lelo nazoteya, donc biso tobandi déjà yango, soki ekobota banzela mpe ebele, et c'est une bonne chose mpona misiki na biso ya mboka. Yango omoni na ebandeli ya nini, Wera aza kocomprendre te na tie bambunda mboka. Na bakibiti eyali lokola annonce nabi na Wera bakoyoka yo. Eza lokola na prédire, na prophétiser. Eloko tosala, Wera, mokili mobimba bakoyoka yo. Bon. Mpo batutela yo yemba mpona lokumu ya mboka. Vraiment. Na soso azolanda biso sikoyo, acomprendre ke donc peseka yango boye, ye akomprenaki te. Na bandi kaka mbunda mboka ndenge ezalaka na mboka, message gigigigigigigi kanganganganganganganganga. Oyo ye azokama vie bidin nga bako mokili ezozela yo po bayoka yo. Ya solo, oyebi ke vie nazwaki parti wana, ntango natalaki parti wana, ntango ozoloba, nazwaki yango, natiaki yango sikoyo na YouTube, nazwi réaction nango, ezalaki na oui, esalaki bavie ebele. Natiaki sikoyo réaction, natiaki sikoyo réaction na YouTube, nayoki yo moko sikoyo ntango ozoloba, ntango sikoyo bozobeta baplan wana, nga mona foi nabi ah, c'est vitesse babiloko nyango so tobeta vraiment. Donc totalaka ndenge ekende ti na suka, mais résultat nango, ah non, eza trop grave, eza trop grave. Eza message. Nozaki mboka, c'est nous, c'est comme ça. Vie, mais nane koloba, ntango olobi ke koforme, koforme, c'est trop dire, mais balignement na yo, banani oyo baarranger nini oyo baolanda alignement na yo? Parce que faut tika maboko, vie. Ebele, nakokutanga kutu kombo te, ebele, parce que oyebi biso na Congo to na chance moko, to na bachanteur ya bien, to na baarrangeur ya bien, baguitariste ya bien ebele. Il suffit kaka tozalaka na biso kaka propre na mosala. Baza ebele, biso ezali bakulutu na biso te. Ya solo. Biso biso tozobeta mpe basio oyo baleki na biso mpe basio na biso bazali. Na bana nga aza na mwana mpe asala musique te. Leni Bides asala musique, asala baarrangement mpe. Oh, Leni ezalaka nde ya yo? Ah oui, c'est mon fils. Wow, félicitations à Leni, parce que baexploit na ye nazoyoka, nalandaki interview na ye ndenge alobaki obandaki kolinga te asala miziki, obanda kolinga asimba eloko te, anaosala ngo na kimoyibi kaka, azosala ngo kaka na kimoyibi ti ntango asilisi ntiki na ye, olobi ke bon, ça va, me nakende. Ah, félicitations vie, félicitations. Lokola déjà Leni aza, en tout cas nasepeli déjà. Mutu nga na bandaki koluka tozala na mutu moko boye, donc lingi kolakisa ndenge nini après Biden, c'est qui? Parce que yo otiki déjà, oza déjà légende, oza icône, ozomona, oza déjà icône ya monde oyo. Oyo bozalaki ebele, mais kombo oyo ezotikala na monoko ya bato, bazoloba, ezozonga na monoko, eza kaka Bidens, Bidens, Bidens. Leni mpe aye na linema wana, namoni ke batravayaka trop na Fabrigas, batravayaka trop na Fabrigas. En tout cas vie, namoni mpenzaki maboko ya bien ezali quoi. Mikolo baza na héritier. Omoni. Donc ozomona musique eza ndenge wana, musique eza kaka so ozolanda ozoka bakulutu, ekofongola banzela, ekokanga banzela te. Fo koyokaka baninga, sosali mosala moko, baleki oyo bazolanda biso bazozwa mpe mwa mayele, mpe plus na mayele oyo ya bango ezokolisa, ezokoma monene. Nga akoloba teke nga naza danze, naleki bango, non. Na mokili moto alekaka moto, moto aleki nyonso ezaka Nzambe. Yo olekaka bato na ndenge nini? Ya solo. Non, yo sala oyo ya yo, moninga so ayoki oyo, as'inspire, eza ya bien, abakisi oyo ya ye, ça donne un plus, et puis mboka ezopusana, mboka mpe Kongo ezokende. Tozala na humilité wana ya kondimanaka, tondimanaka. Lelo Wera asali eloko na ye moko boye, mokili mobimba. Ngai naza lelo nauti libanda na Paris, on parle que de ça. Balobi babi vie seke oyebi kochange badonne, badonne na change. Oh, mais seke nyonso na mokili etelemi po bato nyonso bazokaka Wera nabi. Mais oui, c'est comme ça. Vie, mokili etelemi ya solo, vie, mokili etelemi. Ah, bosali eloko moko, oyebi ke eloko bosali, vie, ata sikoyo nano réalise yango te, mpo oza nano na baémotion, mpo oza nano na baémotion. Moi so tokoti na 2021, yo moko mpenza okovanda, olobi te eloko wana ya dernière minute oyo nasali, parce que Wera asali kaka un mois, mais eloko bino bosali, onde boprépare yango pendant ba autant d'années. Hein? On dirait boprépare yango pendant autant d'années. Ah, le vieux 5 vides, merci beaucoup, nasepeli, vieux. Eh. Ouais, donc ezalaki mbunda mboka, eyaki message, appel, eyaki appel na bino oyo mokili mobimba ekoyoka yo. En tout cas. Mpona lokumu ya mboka, bosela kaka, bomonaka eloko yango, nzela nzela ekomema biso. Bosela kaka, bomba interview bien, omona kaka ndenge omema biso ti 2021 ti. eh, Zenith ya Wera ti après Zenith boyoka kaka ba fête ba réception na kati ya ba avion bozo décoller bo musique ezobeta, boyoka kaka makambo ezosala. Musique wana eza na elengi moko, vie bato balobi boye, hein? Ouais. Est ce que na Zenith boprépare te ke entre eloko moko ya bongo kaka, parce que yo fo babeta te eloko mosusu intervenir te, kaka ndenge bobeti yango moko bointerprete yango bongo na Zenith? Mais na Zenith bacircuit ezala ebele te. Ok. Nakoloba nano te. Ouais, ok. Naza directeur artistique déjà ya Zenith, nayebisi bino yango parce que tosolaki na Wera. Ok. Mais basurprise ya te kozala kutu ntango mosusu koleka oyo ndenge boyoki. Basurprise eza ebele, basurprise eza ebele ya Wera. Donc tozosouhaite kaka kimia ezala na biso. Ok. Bolingo ezala na biso mpo makambo na biso ya miziki ekende liboso. En tout cas. Mpo makambo ekende liboso, sina bino mpe bapandisa yango, bozala bien na biso mpo makambo ekende liboso. En tout cas, vie, nasepeli na intervention na yo, parce que ntango nayebi te kaka ndenge olobi ke okoyembisa Wera ndenge yo olingi ayemba, ngai we nga sikoyo na tire leçon. Leçon na tire eza nini? Wera alobi bato oyo nyonso oyo nga nasalisa batika nga. Ondire azalaki na mwa mawa moko boye, place wana ezalaki dia kwa. Non, c'est-à-dire omoni, Wenge Musika eza eloko moko eyaki kochange susu makambo ya musique. Eyaki kochange te, mais eyaki na badonnées mosusu na musique oyo baya kokuta, donc ya biso bakolo. Eyaki na badonnées mosusu. Bon, kozala na famille so eza lokola famille te. Mosusu bandimaka, mosusu bandimanaka te. Omoni, ye peut-être aregretter bato oyo balingi ondima te ke quand même asalaki mpe eloko moko mpe ya bien. Bon, makambo nyonso elekaka na vie, okoki olobela yango, mais kotika tema te. Lobi kaka na bato: ah, ngai asalaki boye bo, likambo te. So bandimi na bango te, likambo. Moi, je continue ma route et puis les autres basala mpe ya bango. Yango nalobi ke l'essentiel na musique, tolinganaka, tozala liboke moko. En tout cas. Tozala liboke, ouais. En tout cas, Sek Bidens, nga nasepeli parce que natikala koyoka yo te na baconflit inutile ya baarrangeur de son, donc ya bamusicien, natikala koyoka yo te. En tout cas, toutes mes félicitations, mon vieux. Mbala liboso nasolola na yo, mais namoni savoir faire na yo, puis franc parler na yo, et puis amour oza nango envers tout le monde, surtout envers Wera pour le moment. Ah oui, ngai na naza nakozala ennemi ya motu te, eza rôle na nga te. Biso tozali babase arrière ya musique, surtout ya mboka ya biso Congo. C'est nous qui façonnons. Bon, nakolekaka te, nasalaka baémission. Déjà na mboka biso toza na chance, toza na bachanteur ya bien, tout ça. Bango baza lokola bamitu ya train, bango balobelaka, parce que musique eza lokola bus. Chauffeur azali, mécanicien azali, receveur azali, ngando azali. Ozomona, mais bato bamona mingi mingi, bazomona mingi chauffeur. Mais c'est ça, ça la musique. Mais c'est eza lokola avion, avant décoller, faut mécanicien apesa top, tout ça. Donc moto nyonso na musique ajoka rôle na ye. Soki moto bato ya kolobela na baécran, banini, kosala bapromotion, eleka mingi bachanteur. Faut biso tozalaka mpo bachanteur bazalaka. Donc nakozala ennemi ya moto te, c'est impossible. Nakendeke na bandako bango nyonso. En tout cas. Nakendeke pa Wera, Wera bien mapata, vie seka ye olia nini, sale nini, ye alinga olia. Voilà, c'est ça la vie, faut tovivaka ndenge wana. En tout cas, vieux Sek, nasepeli. Mais choix ya nini? Bamusicien bazalaki ebele oyo Wera so natika na poto, mais choix ya Mosikasika ezalaki ndenge nini na studio wana? Donc Mosika, ngai azalaki na besoin na ye parce que c'est un garçon na bamingi oyo batikala na poto, ye azalaka kaka actif. Aza actif. Alors ntango Wera abi tosala yango, ngai mpe na Wera, faut totire répertoire moko oyo ayebi akoprésente, parce que moni so nzembo ebetama, il fallait nazalaka même na apport moko eteke na bandi kodéchiffre so nzembo. Donc Mosika azalaki lokola apport ya projet wana, c'était lui. Banzembo yango ayebaki yango, aye vieux Sek, tokobeta yango boye. Ah bon, tobandi bonga ba bon, ah, totourne yango. Ngai na bandi koporte kaka baarrangement banini, mais Mosika mozalaki na apport. Ezalaka très important na musique. Yango bateki moyoye na nzembo Sek eza bandi balisuka ye moko, non, c'est faux. Associé petit moko so ya jeune moko atwaki na ye, Aris. Aris, bayebisi nga Aris wana su c'est un bon makasi. Voilà. Bon musicien, bon guitariste. Tozalaki mingi te, tozalaki soko 3, soko 4, tozalaki mingi te na projet yango. Mais vieux, oko féliciter quand même, bon, wana ezalaki parce que bosalaki bosalaki eloko esi eleki na minute oyo ba fleur comme oye pa na bino. Est-ce que okopesa mbote na équipe technique no oyo botravaillaki na nzembo wana? Bon, na équipe na travaillaki, biso totravaille na studio na ngai, tozalaki ngai, Musika, Aris, petit jeune moko abeteli biso percussion, nasi bakoma na bango eza na nini, et puis na ye moko Wera, toyei kaka 4, toyaki mingi te. Et puis na moto asenga mpona komixe coup de pouce na leki na nga nasalaka na ye, Franki Mole, toyaki na ye mpona mixage, esalamika na studio thérapie. Et puis na remercier bato nyonso, entourage ya Wera oyo baki kosoutenir projet wana, baza ebele. Vraiment. Bango nyonso bazalaki kosoutenir mpe artiste na bango Sankara na équipe baza koya na bango. C'était vraiment une très bonne ambiance. Et puis je mâche pas mes mots, bato mingi baza kocroire na projet yango te. Ouais, bato ebele babengai ngai ntango ntango nabandaki baémission, mpo nabandaki tozosala baémission, presque baconférence tozosala en route vers Zénith. Bato ebele babengai ngai, bayebisai ngai: en tout cas tolinga te Wera beta acoustique, mais pourquoi tobetaka acoustique? Ofala bimisa nde nzembo. Yango wana nalobi noke Wera ayebaka eloko alingi. Wera ayebaka eloko alingi parce que ntango aye kosala yango, aye mpe na proposition na ye déjà, donc ayebaki eloko alingi. Ya solo. Même si les gens ne voyaient pas, biso bana oyo toyebaki secret nini ezalaki wana, ndenge nini tokoki koréussir projet na biso. Ya solo. Donc Wera ayebaka eloko alingi. Yango na félicité mpe ye mingi na courage na ye, même motungisi na ngai, parce que ngai so travaille na ngai, ndimaka motungisi batozwa, mais vraiment c'est un bon élève, comme on dit. Ok, merci beaucoup, vieux. Namoni nazwi yo temps ebele. Bameilleurs vœux na yo epa bafamille notika na Congo to baoyo baza partout dans le monde. Bino sokona mpe na États-Unis, mpozala malamu, tobatela santé. Bino boyebi malade ya mikolo oyo. Moto nyonso amikibatela. Omoni, voilà, corona ti ekoleka. Nzambe asunga bino. Merci beaucoup, vieux. Tosepeli. Mbote mingi na famille. Merci beaucoup. Pesa Ledi Bidens mbote. Soki azwi temps, abenga ngai, tokosala pata interview na ye, problème eza te. Y a pas de problème. Merci beaucoup, bye. Mabe nyonso ya mokili, kaka ngai moto. Alex Ntima.